Bonjour peuple de Dieu. Izanga mama Mado Samuela et fille Matadi. À côté moi, na oyo nzambe tata nanga Dayo Samuel a sala ki pona mwana nangai. Il a 22 ans. Comme na L2 azalaki ko kita institut ba komi vers Nguma ye azaki na moto na papa mo boye na kati papa na na sima e banda ko tambola mbangu et touti voiture après voiture wana et memi bango babamba ni na prince papa wana abukani bassin ma fille même bi sezoleka e matelier alors batba gangi balobie moi na kufi Bazui mwana ngai batomboliye azoganga kaka nzamba dai kutika ngai te nzamba dai kutika ngai te ba monika ka bapota bataliye bazotuna osambela ka wapi akufite mutu ke emateliye bo babengi grand sœur na ye ayi wala ba lobi na grand sœur na ye en tout cas bo batela ka mwana mwana za nzambe tala mambebe do mambebe lele kaki wana donc bazo ka mwandenge abimi saint sauf que le dieu de mon père dai a fait na mwana nanga yango na kangite a côté scanien et bimé l'autre côté ko café bimé l'autre côté chose étrange après 3 jours abandi ko yoka mikusa ok na pota ya sika tango zoka mikusa e ba deja ko stikatize na kati mais na faso likambeleke la ki vraiment na monika ezaka nzambe et j'ai dit parce que tozan tozaki na sansa ya manifestation divine na yebisa ki nzambe merci parce que s'est manifesté na vie ya mwana na ngai et puis na ganga ki papa kandenge papa lobaka que liwa ekomona biso ekobalusa mukongo vraiment na kumisa kinzambe kino lelo nazalika kokumisa nzamba tata nanga Dayo Samuel bandeko maloba oyo papa na biso abimisaka ezalaka toujours oui et amen soko ndimeli yango parce que papa alobelaka mingi sur la foi tango za na foi vraiment okovivre oyo papa azali koloba pona biso bana na ye nalingaki na suka wapi lelo mbele mwa uto na kocha ngona bilelo teno de Jésus mais le Dieu de mon père Dayo a changé l'adresse comme la Bible nous dit il change le mal en bien donc nzamba Dayo a changé ki liwa et komi bon moi pona vina ngai pona libota na ngai pe pona mwana na nga yango na moni na kanga motema te apatia matadi pe le dimanche passé na témoignage ndenge na za na quartier général je ne pourrais pas ko kanga témoignage oyo yango bino nyonso bozo landa ngai bino nyonso oyo boyambi na nous Christ Jésus comme seigneur et sauveur na ba vie na bino te boya na lombango bo salela temps car le jour est mauvais toyebi lobité toyebi lobité milengela ndimela Yesu Kristo azala mokonzi na yo azala pe mobikisi na yo na vie na yo mobimba parce que tango ndimeli ye o changer déjà adresse na yo mama to bengio na église film papa to bengio na église film elenge mobali elenge mwasi yaka na église film Église na biso fi meza na matonge avenue Vista numéro 6 na ponga biza pasité yaya na ngai kutu mama ya mwana na zoloba na osoki na vando ebinga na za na ba témoignage belé zali pona nzamba Dayo Samuel do soko zo yokanga eza na nzamba intervention divine ya nzamba Dayo Samuel j'étais une mourante ta na zala ki na ndako ya libala j'étais une mourante mais na kati ya ndako ya libala makambo ebele ekoma epona kufa te au nom de Jésus nzambe achangaki ngai déjà adresse apesaki ngai déjà na ndoto église fine et ntango libala esili te au nom de Jésus nakangama na église fine na ya na Kinshasa na solola na papa oyo nyonso papa aloba yango ti lelo na vivaka et voilà pourquoi tina lelo na loba makambo etelemaki te etelemaki na église film nalobaki naza mwana film nakotika toujours mwana film nakoki kotrahir d'identité na ngai te voilà pourquoi nazali kotémoigner nzambo oyo ya Dayo Samuel eloko oyo asali na vie na ngai
Bino bana Kinshasa na ebi ke boyaka pe matati. Ba mama, adresse na biso église Fimeza na avenue Bongo Sita na toza na flat na biso a Ledia sokika ozana sima. Ya Ledia okomona nzela moko e matili ko l'église moko a munene zana. Ya ngwende église na biso Fime mama, il faut na témoigner pona ko yokisa Mungu na Satana soni. Na vie na ngai pe na libota na ngai pe na vie a mwana na ngai.